Bonsoir, salut, c'est Clarisse Bibinda, la femme légitime, la femme en barbe. Car boyebi Clarisse Bibinda, moi ça bala, femme mariée, donc euh, aneti ba oh wana te bagenda koluka na Afrique, donc euh, voilà. Clarisse Bibinda boyebi moi ça papa, moi ça papa Eric. Boyebi nasala lisusu ba video ya buzoba te parce que naoma osambela na nga naoma préféré natia nanga ba video na nga ya Nzambe mpo na boya na nga ba distraction mokili. Je suis venue juste pour la dame là. La daronne là, oyo avanda soki na Belgique, soit na mbai na Afrique, soki na Belgique, j'en sais rien. Madame, nakotala boye vraiment. En te regardant comme ça, d'abord, un, tu es une daronne. Oyo d'abord mokolo ya mobali na yo. Yaya, pour mwana na wana oyo tia aza na 18 ans, na 18 ans te, moi je te connais. Mwana na okese 22 ans. A 22 ans, mobali na wana aza na mwa moke na âge epa na ma chérie. Pourquoi tu peux faire ça? Pourquoi yaya? Est-ce que na Europe babundelaka mobali? Pourquoi oza sûr na yo te? Hey yaya, en plus wala na poto, kotula moto mosala bokende oluka mibali na Afrique to nini basi ya poto nini? Nini bo assure na bino te? Boza sûr na bino te po ana poto mibali baza ebele, il suffit kaka bobongisa comportement na bino. Bomona mibali baza na bango ebele. Façonner mobali no nde yo moko olingeli, zwa mobali no ndenge olingeli. Neti biso ba Clarisse Bibinda tozala na ba euh, ba papa na bino Eric ma chérie, franchement osali ezalaka te. Osali ezalaka te. Yo antiti obeti mwasi wana kotike tout nde atiki mobali na atiki mobali na yo pe te mpo bakokontinue na bango kaka. Pourquoi osali wana oridiculize na miso ya bato? C'est pas gentil. Mpe na video oyo afinga nga, je suis désolée parce que nayeka juste kopesa conseil. En plus naye napesa fille wana conseil oyo batiki toute nu. Ma chérie, conseil na ngai ezalaka ke non, kotika mobali wana te, continue na ye kutu mpo énerve, ezwaka zemi na ye mpo bovanda bien, mpo okange kaka monoko soki azemi nde bovanda bino mpo ndenge aridikizo abeti yo soki boza na Afrique, soki boza mpe ngai nayebi kutu te, zwa kaka zemi ne comme ça akontinue kaka kosala ko kobetaka bafi ya poto, kotula bato ya bateatre bino bamusicien kaka bino oyo bokende kozwa kuna kotula poto nini poto kotula bwa ba vrai chéri bokoluka mibali awa te kaka kotula. Eh, franchement boza nde Solange Kamba kati ya camp. En tout cas poto nde kotula kotula ezosala bino bafille légère, bafille sans valeur. Bokomi okeluka mibali ntina baafrike boya mpe baodescendre, bokomi ti bobetaka bato. Fi wana acontinue, eza parole ya Clarisse Bibinda, la femme légitime, mwasa papa Eric. N'importe quoi loba bato ya poto.